Olandi, nous avons un magasin, nous avons un magasin, nous avons le droit à pouvoir. Olandi, on sait un des blagues. Bon, on a eu ça un euro côté. Son a filmé l'argent en matin. Filmé produit, il y a expliqué. En 2015, on a les limités. Mais c'est là qu'il y a 4e mois. Vous nous dites, allez, comme l'hôpital, on ne peut pas couper. C'est pas. On va mettre. En tout cas, question pour nous. Mbote papa. Balandi ya Molière télévision, bazolando sikoyo na ba poste téléviseur. Balamba eba atozapi. Komi na Kinshasa na Madimba na fini chwapo. Mais tomoni bino bobengi Molière télévision, la chaîne non alignée. Ezali kamni. Ezaki a tokuti ba mili ki Espira ki déjà mais bazote kamoraka. Ba beti Espira ki depuis 2014. Le 6 2014. Na ba baxi susu ina neliko na ngopo ba mela. C'est-à-dire, il y a ici en 2014. Et si là qui n'a 2014. Le 6 à demi février. 14. 2014. Si vous avez bongo combien? Bongo le baxi sous. Le 6 il y a 4 mois 2015. Yoko lo banini na ba kondia OCC o ba non na Molière télévision, la chaîne non alignée parce que makamba boyeza ko bebisa santé ya bana mboka. Nakolo baraki ya bakonza mboka balandela makambo makasi po biso tozo melango toyebite bana bango babi il paraît-il mukolo nango tout la musi ya zaza mukolo nango akimaki déjà parce que bakonza mboka si bakoyaki ta bamoni ki bakonza mboka bakoyi ya kimi na déjà asundoli ka ba marchandise ya kimi na bakonza mboka fo batela biso likamba bu po bana bango bakondima te bana ba melango biso to ya to somba to melango batela biso bena likambo papa yo vaccine OK na ba eloko na vaccine awa OK ezo pesa biso pasi autant to mona ka biloko aboye ba boutique ba alimentation boye to mona ke non eza biloko bien de tozo somba suka nde ba komo sala makamu susu akolungela ka biso ba pasi na nzoto d'après yo 1000 ki oteka ma combien bon nga mana ebité na bibrité mais na sur fort 3600 donc eza 3600 ya bien eza 3600 ya bien 3600 mais bango siko ba oteka na combien bango ba tena 2500 yoka yo moko est-ce que ezalaka donc na sengi na bakozi ya biso OCC ba contrôler ba magasin nyonso ba alimentation nyonso batala ba date bazotekela biso biloko papa toza pe ba intellectuel siko 1000 ki aboye siko miliango eko créer biloko ni na nzoto ba diarrhée ba malaria biloko ebesino elukela biso na liwa ba typhoïde motakokufa biloko aboye yo suki ka ba te nazo senga ka ba magasin aboye bakanga yango papa yo vaccine bonga na bakisi muto aboye il faut tsa maboko na maboko epai na ye maboko mo ba tsa na neni po tala biloko osalela bana mboka biso to mona ke eza malamu na ba prix atie oyo peut-être ayaki akomo luka transport po azonga tia na moins cher to soma ba bibino pe ba congolais bolela ba sepela fort au koto mona ya 3500 yo linga to la na ya 2500 et pas la biso eza bongo po tala kaka crise eza makasi o coopéra au moins 5000 o luko dépenser nyonso te so wela na 5000 wana so kutie lo ndo ande ya 3500 ne eza ya kobeba ezo lukela biso be ebola yango oyo ezo botsa biso ebele yango oyo muto aboye fo tsa maboko epala yo lobi je pense que des histoires comme ça ce n'est même pas conservé il y a conservé il faut baboire yango pe na mokolo biloko amoni ke biloko e poli déjà boni na roti yango na boutique olinga ba congolais basi lo soit neni kama bon ba on batika yango yo na ba preuve ozolo baba kwa mais ba preuve ngwana déjà qu'est-ce qu'il prouve mais bango doit batika yango boutique na bango suko ba vu ba il paraît-il ba kimi
Ah, ce baki. À part, au moins, il y a pas, ils ont la place, mais suspect, sauf qu'il y a pas boutique au monde. Au moins, nous, en 2014, il a déjà inspiré, mais on va dire, on va bêter sur le cachet. 2014, mais bon, en 2015. 2014, bon, en 2015, on va cacher la bombe. Va changer. Changement de fréquence. Changement de fréquence, c'est un bon mot, mais il faut encore. abandi kokanga biloko avana mole avana